neti artiste le quoi faire rigola et biso ba gaulois anniversaire nanga eza date boy boya ebele boya wana to fêter anniversaire nanga exemple redi a mis azoyemba nga siko faire rigola na yo ça anniversaire nanga jour à concert est-ce que place penda place Adidas wala ngeza na place batwana et puis so place wana penda Adidas ngeza na faire rigola penda anniversaire la yo jour wana est-ce que place wana Adidas ngeza pena batuna espace na nyoso bazate. En plus, celui qui fait quoi ateki 50 billets. Ateki 50 billets malgré Efanjo, Efali Poupa, à son qui va billet, PCPC, Batika, le Koyate. T'as beau avoir raté, hein. Concert, il y a Adidas Arena, qu'à place, bon, Bazalaki. Place, il y a quoi, Bazalaki, n'a fallu. Parce que Adidas Arena, il y a place, comme un bazar. Au fiolo midi, Bazalaki, n'a fait rigola. T'as l'impact, t'as le niveau, t'as la critique. Ah bon, ils ont comparé niveau, il y a concert, il y a comparé. Comme dans le niveau, tout bas niveau. Wazé quoi, na Fali Poupa, na Adidas Arena. Na Ferregola, na Adidas Arena. Si vous voulez niveau, t'as le niveau. Il y en a qui niveau. Papa, le baba va la réponse. Question Adidas Arena. Au fait à des vierges, à Salamakam, yo à quoi. Pour un anniversaire, date pour éviter. On a date, le 14 décembre. Né en décembre, le 14 février. Tout est là. On a chaque concert le 14 février. Ma fanatique, ben yeba ya. Date non, yebi non, ma fanatique, ben toi, ma fanatique, vrai bicho ma gaulois. Toi, plus moi, référence à bien. Un artiste, le quoi, redit. À bêta concert, ah oui, mana public. Parce que quoi, ni Sonia Boy. Ah oui, mana public. Ah oui, mana nze mouni, c'est quoi, mana public. Dans ce n'est pas l'enquête. Bon, pour nana qui est. Merci Fali Poupa et Fanjo pour bonana qui entre bino ba danser. On a musique té. Bon, on dit que l'on a zonga. Humiliation la bino quitter si bino. Adidas Arena parce que papa la biso fait rigoler à déverger qui boyo beta ba danse à l'okuta. Moni hein qui dia ba danser parce que surtout bina ba danse pena waze quoi bravo. Fali Poupa danse pena l'orchestre ça va. Mais ce que total Adidas il y avait des chanteurs au Fiolomide. Et fait rigoler. Bato batabalaba va comprendre na lobby parce que quand tu as ma musique et ça niveau té fait rigoler ben chanteur oaze quoi à ça limoli yotone à deux personnes à ben ici danseur ba on mi balé na 4 ba beti DCC un artiste musicien oye na concert on dit mi ko yemba ou tu peux pas confier l'omide oye na danse ka DCC tout le monde DCC on dit bah ah faut on ba vérité parce que biso to bi musique bagaulois ils ont fait bino pona nini ndenge waze quoi abeti na Adidas Arena Fali Poupa au fête anniversaire ne kuna est-ce bino non est-ce biso te za concert ya waze quoi to mona ba desa 8 betami kuna fallait pe betama waze ko mutoni boma ya kana ya o mikiti na se o sali o baby sonera bana matete waze fallait za na ba fanatique pe ba fanatique ne za ya téléphone quand ils disent de vérité. Oui, j'ai des téléphones, tout ça là en haut. Ma fanatique vrai, ils ont pour loi, ba wengemen, ba banani, ba villageois, ba chance, ba yaka mobondo. Eh, papa fait, habite que na ça l'anniversaire nanga. Eh, ya ba bon, ni tu vas biso to ba bien bang toke parce que toi na ba visa. To ba bien bang toke poto. Anniversaire à faire rigola. Eh, à ce longa que on est na za na zo ngalonda na ça anniversaire nanga le 3 mars. Au moins na mobondo. Fait rigola grand chanteur. Et toi watana de grand chanteur. Oh, to beta masolo mikolo ya, to beta masolo mikolo, to beta masolo ba boite, to ba pexel sur lettre za comme manga ba nini na ngo mi manga te. Que to beta masolo ba wenge. Fait rigola watana be pas uta. Fait rigola uta na pala. Ba pembe parce que biso za ba lettre ba salela biso to za ba limite maramtu mais so ok na musique na lobango. Fait rigola auta wenge musique à 4x4 ba ya na wera malgré faire yembara te bazara na wenge musique ba ya pena de la forêt. Bato nyuso na tanga ba komba bazara na maison mais ko fira zalaka. Ba ozo tengela ngana bazara ba yakande ba vanaka no pa mapata ba neno ko sala na ko servir nanu ba exaucer. Wala to beta masolana te poto ki ma polémique. Ce qui tozolo ba maison mère. Ezo soit au poani so to tanga kombo héritier que héritier ba yima na faire na maison mère. Ezo soit bino poani, bino ba gaulois. Non, ils ont soit tobi, ils ont soit ok non le quoi qui biso to na problème na ye à niveau mon affaire tout temps tobi na nostalgie bayemba te zaki ke faire wala zo kende apesi o ka ke faire wala muta malamu elasi ke so ba boya ki nimbe wemba nostalgie nzemba vena biso elot bondo mais na pesa bambote engeza pe ke bayembi na été
Merci beaucoup, amis fidèles internautes. Merci beaucoup, téléspectateurs. J'espère qu'en ce moment, vous êtes tellement nombreux. Alors, la émission a vu David Wembe, Masolo, ya balabala, comme d'hab, toutes les choses qui se passent ici en Angola. Et c'est David Wembe, la Sakabino, na bête, Rabio, Masolo, Nengenini, et c'est pas ça vraiment. Na mboka oyo Masolo balabala toujours tozawana na Karine Kibilu la star. Boa tarde, Karine. Boa tarde Nayo, David et Ombe. Boa tarde à Batno Soazola Nabiso. Merci vraiment pour l'opportunité. Bonne va santé Nayo, Karine. Oui, Nzambazo ça la grâce parce que son Nzambete pour vivre était pas souverain, il pas likolo ya balikolo. À part toi to vivre dans un système ya Nzambeka. Karine, bonne tizola Nayo, bat baling baye bayo. Souvent tozomona yo na casquette mingi ya Ferregola. Ferregola ndaki ko livrer concert na ye na Luanda awa na Cidadela. Ozalaki trop attaché na Ferregola. Donc Karine ngoye bisabiso ke oza gauloise to ezaka ka musala oyo salaki ba peso mbongo na yo osala makambo na yo comme journaliste to oza penda gauloise to oza porte-parole dans le bata bongo to communicatrice ya Ferregola na Katangola. OK, merci. Ma vidéo déjà tambolaki, ma père veut déjà à l'obel Ilobasonga parce que Koyamba Karine qui bu na masolo ya balabala so nazaki n'importe qui oro ya mangati parce qu'il y a des pour de grands. Premièrement, bazota nga ba comprendre que Karine qui bu au Ferregola confirmé na commis 3 fois star, nazala comédien, journaliste na minute ce que ma père va pesinga makambu. Moussa na sala naza gauloise. Apesinga makambu ya makasi parce que nazal lokwa bango te nga na muta vidéo confirmation ba golo bandimi monde entier. Merci na le padre moto ya yambo papa na biso Ferregola moto kangi actualité leader oyo atikali na place na ye biso ya nzambe kitara kamara bisikamo. Merci vraiment l'opportunité na grâce wana nga na gauloise ki gauloise nange zaka ateke mokili mbata batali be monika Karine qui la star la gauloise parce que identité to bunga te Ferregola orolobela fali poupate orolobela gezma wetete donc batutu o bazala radical na Ferregola non bato ba sa musique à solo ni na lobela bango parce que quand on parle de musique bato ba sa musique à solo ndé na lobela bango lorsque tu orolobela ma musique vraie parce que nga ndé naza boye na makila wenge so ba sa musique à vrai na lobela yo na ndenga baba to ke malembe ndé ko ta caméra bongo ba miseni oyo yebi ba sa musique à solo. OK, mais Michel, bon, ça, la musique à solo. Parce que lorsqu'on parle de musique, ils ont la catégorie belé. Parce que quand on pose ma musique, musicien, il faut être capable, premièrement, na nous, na play, na live, il faut être capable, na disque, il faut être capable, na spectacle, na concert, oser s'exprimer. Parce que, il faut parce que la musique, musicien, il faut être capable, na nous, musicien, il faut être limité dans le studio. Maman na loba vina nga Marco Sungu ya Olga Mbambi maman loba Marco Sungu Olga Mbambi Michel arosa jamais koza limité Michel lorsqu'on parle de la musique et englobera tout na pona nzela nanga ya rondima ko zala sima papa Hervé merci vraiment papa parce que na masolo balabala eza première fois na beta masolo avant au bénir nga lisusu parce que eza bénédiction et pesi makambo. Selon yo donc Ferregola azana ba capacité o ba journaliste ba mission mususu bazaka nango te ba mission nyonso te parce que to ça ba mission minene pe baza ba redi amisi ba Kofi Olomide ba Jibem Piana ba Weranson ba Masalanga Patrick Beckham ayemba pe bien asala ba ayemba na ba Atlantico ayemba artiste à Telemi a s'exprimer to yo kapena gwa musique c'est un peu ça ya ba mission mususu ba oyemba bakoka ko s'exprimer na concert bakoka te baza ba mission ya baza limité parce que to beta masola musique vraiment to beta masola musique ba makambu sous to beta te mais masola musique to beta na pona Ferregola parce que aza capable na nyonso nga na sala mamba Ferregola te pona intérêt mo boye na ndima ye banda maison mère jusqu'à présent na ba capacité na nyonso bravo vraiment Ferregola et Weranson azala na mwana malamu o azanzela oti lelo ba koka eka te parce que na maison même ba mission bazala ebele ba biso tondo mona ba jeje tondo mona ba vie na biso o akenda moi qui azongi JDT bando yemba la bon mais
liso ezalaki pas Ferregola yango et voilà hein liso ezalaki pas Ferregola et voilà na maison mère na maison mère mobimba na ba mission nyonso nde bazalaki bongo so bazalaka wana liso ezalaka pas Ferregola parce que moto ntango wera son toloba musique ti tobeta masolo ya musique bato baba bayoka ok toto bazalaki baprésenta bango nyonso wana isi oyo bazalaki wana na ndomona ba AJJ grand chanteur Ferregola grand chanteur Héritier Watanabe grand chanteur tobeta masolo ya mikolo ya tobeta masolo ya mikolo tobeta masolo ya baboyi te to bapekisi biso lettre eza komemanga banini yana olingo memanga te tobeta masolo ya bakawenge Héritier Watanabe pa utapembe parce que biso oza balettre basalela biso toza balimite makambo mosusu mais so oke na musique na olobango Ferregola auta wenge musique à 4x4 baya na wera malgré Ferre yembaka te bazaka na wenge musique baya pena de la forêt bato nyonso na otanga bakombo bazaka na maison mais ko Ferre azalaka ba ozo tengelanga wana bazaka bayaka nde bavandaka na opema pata baneno kosala na koservir nanu ba exaucer wala tobeta masolo na te po tokima polémique tosola na ndenge mabe te toza na balabala s'il vous plaît Karine soki tozoloba maison mère ezoswa po ani so totanga kombo héritier ke héritier bayemba na Ferre na maison mère ezoswa bino po ani bino bagolwa non ezoswa te so tobi ezoswa toke nango lokwa ke biso to na problème na ye ye aza niveau mona Ferre te to tant de bayemba nostalgie bayemba te ezaki ke Ferregola azokende apesi oka ke Ferregola amuta malamu elasi ke so baboyaki nimbe koyemba nostalgie nzemba ve na biso Elliot Bondo mena apesa bambote engeza pe ke bayembi na ye te quand on dit de vérité Ferregola bato bazoyaka kosala bacomparaison parce que ezango important te to bandobeta bakomba bato na émission parce que oyambi Karine Kibil molobeli ya Ferregola na Angola wana ye pena certifié obeta masolo ya musique na biso nde to préparer makambo ya le 21 oyo na Fikine na papa na mama bato te leske wenge tozaka na ba vie na biso ba chidete ba bindombe ba vrai ya Ferregola ba o ba komona otanga ba vrai bazala ti lelo ba vrai ya Ferregola eza ba vie na biso vie na nga ba bindombe na selo scram na nani ajani bato baza ba vrai ya te bato baza ba musicien ola ka ba musicien ya maison mère baza ba musicien o baza vrai musicien ya maison mère bayemba na Ferre nostalgie toboya te wana ba polémique wana penda eza tana nga te nga Karine Kibil na parole moi parfait nga sola bien boye na ye penda na beta masolo ya musique ya bongo te Karine par rapport à l'actualité on a mis placé pe to sola na yo to fandi boye to moni waze quoi est grave mukwa bongo waze quoi après avoir fait Ferregola abeta Adidas Arena deuxième musicien oyo ko beta Adidas Arena c'est waze quoi mais babeti yango na Fally azalaki wana comme invité prestation ya waze quoi après Ferregola moni yango ndeni po eza normal il faut te comparer bango. Ok, merci. Ça, l'Adidas Arena, Adidas Arena, au papa Hervé a bêta qui double Adidas Arena, au Tilelo, Mamba Adidas Arena, Mamba double année ça, ouais, ensemble, n'a fait rigoler l'année ballon, Mambo, ya musicien, la Betty, l'oba Betty, Soussou, et ça, on a ma casse, il peut ma casse, bravo, Naya, sonné, merci encore, on a fait rigoler. Et puis, on a besoin de quoi, ça m'a sonné, ma casse, bon, aébike, aza muto na Fally Ipupa muto abengaki ye basala concert parce que concert wana bazoki sala Adidas Arena na lokwa bakitisa concert na biso oyo ebetama bato bayaka ya solo tandis que ye moko Fally Ipupa ti siko ayebaka pena date ya anniversaire na ete oyo abotama Fally Ipupa artiste na biso artiste musicien ya loi ya Afrique ezalaki le 14 décembre Fally abengaki bato baya na David olanda bato baolanda biso nzela moi ntango ozoluka okitisa salle oyo bato bayaki musique ya solo basali yango 2 jours yebaki eza shit na yo tandis que yo obengi bafanatique na yo na date topesi date malamu te biso toyebi nyonso ke sune en décembre le 14 février siko bafanatique zela boyebi te date wana bazozela concert eza omoni concert waze kwa il faut betama le 14 février date oyo bato bayeba ye moko artiste apesi date moko ya bien apesa date bien te fala expliquer ke nabotama nde le 14 moni jour yango ntango ozoluka odimine concert oyo bato nyonso bazela oyo etikala le seul artiste Ferregola baconcert ne nyonso elakisamaka tobanda awa makambo ezalaka kaka bazénith na ba Olympia na ba Bercy nde tomona oyo baartiste ya minene oyo toyebi na parmi Ferregola oyo tolakisa concert mo elakisamaka te siko date oyo ye nango oye lokwa mto nire
place papa ava betaki concert à double yo yé okomzalo kwa sala anniversaire sko ekwesi yo pe yeba ke azaka na ba fanatique te neti artiste le quoi faire rigola ebi so ba goloa anniversaire nanga eza date boye boya ebele boya wana to ko fêter anniversaire nanga exemple Redi Amis azoyemba nga siko faire rigola na yo sa anniversaire nanga jour à concert na est-ce que place penda place Adidas wala ngeza na place batwana epesi so place wana penda Adidas ngeza na rigola faire rigola penda abisa batu ke anniversaire jour wana est-ce que place wana Adidas ngeza pena batule espace na nyoso bazate en plus celui qui fait quoi ateki 50 billets ateki 50 billets malgré efanjo efali pupa asomba ki ba billets pesi batika ko yate taboza warate o ba fanatique artiste na bino ayebisi bino ke na fête anniversaire na ngas ko sala soni to moni mère mwasi na ye na mwana baye wana quel soni ba fanatique bo milakisa maka moni ba ja ba téléphone o batipa ba multiplication to yebi yango bozala te ba muke bamuke bagoloa nalo batabongo bagoloa ezoswa bino mpona nini ndenge wazekwa abeti na Adidas Arena fali pupa ye ofeta anniversaire ne kuna eswi bino non eswi biso te eza concert ya wazekwa oyomona ba 208 ebetami kuna fale pe betama wazekwa moto liboma yakana ya omikiti na se osali obebi so nera bana matete wazekwa osala ebiki wazekwa za ba générique mususu Gesak Mambote place aux alliés parce que je sais que ça la penda que musique a fait que waze kwa na kati ya nini ba mo betelo DC7 ba danseuse no ba obina na kati ya oboma yo DC7 de boma ba na Congo boma de musique na yo moni est-ce que mloko waze kwa penda na âge na yo papa mukolo kwa yo DC7 to beta misiko obeta malikola ni ne pose obina vie quel soni et ça ni mabe est-ce que ba warrior bazara na ba fanatique fallait na ba fanatique pe ma fanatique n'est à téléphone quand ils disent de vérité. Oui, j'ai des téléphones tout ça là en haut. Ma fanatique vrai ils ont ba loi, ba wengemen, ba banani ba villageois, ba chance, o ba yaka mobondo. Papa fait abi que na ça l'anniversaire nanga ya ba bon ni tu vas biso to ba bien mbang toke parce que toi na ba visa. To ba bien mbang toke poto anniversaire à faire rigola. Asa longa ke on na za na ozonga londa ça anniversaire nanga le 3 mars. Au moins mobondo anniversaire simbité anniversaire simbité pesi soni makasi tout ça ka moi différence à mon parce que bon d'habitude na masola balabala awa concert ya Adidas Arena ka place bon bazalaki place waze ko bazalaki na fali parce que Adidas Arena ya place ko bon baza au fiolo mide bazalaki na fait rigola tala impact wana tala niveau tala critique bon ils ont comparé niveau au ya concert au comme dans le bas niveau to ba niveau wazekwa na fali pupa na Adidas Arena na Ferregola na Adidas Arena sikongo la niveau tala niveau ya na zaki niveau papa ngolo babata baba pesi da réponse question no ngolo balanga impact sur l'équipe parce que ba chanteur bazaki wana parce qu'il y avait des chanteurs Kofiolo Mide et Ferrego là-bas au nerf. Bon wazekwa na masoba ba ya ba chanteur mais ba danseur masoba ba là on ba danseur on dit Adidas Arena o ya le 14 décembre on est qui ba danseur ce qu'on y a Adidas Arena on a des jours on est qui ba chanteur parce que c'est l'avant contenu de vérité c'est là zana loba musique beta marathon yebi parce que présence il y a Félix wazekwa na fali pupa et ça qui dia ba danseur parce que surtout bien na danse pena wazekwa bravo fali pupa danse pena l'orchestre ça va mais ce que total Adidas wana il y avait des chanteurs au Fiolomide et Ferregola bato batabalaba va comprendre na lobby parce que quand tu as ma musique et ça niveau te Ferregola benga chanteur wazekwa asali moi li yotone ya 2 personnes a bengi si danseur ba omi balé na 4 ba beti DCC un artiste musicien oye na concert oyebi koyemba ou t'appelles pas confier l'omide oye na danse car DC7 tout le monde a DC7 on y va faut on ba vérité parce que biso to bi musique problème est nini batababa la fait ba otala au carré confier l'omide na Ferregola ba présenter ki bateau danse non ba présenter ki bateau musique bon fali na wazekwa présenter des bateaux non ils ont bien présenter qui danse bon danse musique ya mwana ba ki dans danse bato ba pese ba kabela bon ba billet wana ba pese ba wana o ba ki misato wana ba ki bo za danse
DCC yo meme yo artiste munene ya mboka o ba dino so bakumisa ko bengi mo ba tuna anniversaire no o présenter bango DCC ayemba pasala ba bono banze mebele moni bino makambo bolinga vérité te moni vérité o zo la vérité o to ba ndenge moni DCC ya danse donc esengaki falina waseka bayemba mission yemba nde yemba ta mwa denze bon wase ko sala ni nzembo ni ya signature c'est là nzembo wase ko yemba ka signature et puis msoza banze ni mo mbwa sa na studio c'est là nani wase ko na signature nzembo mbwa signature boy na mo kiliango li jo sazaki zaki wana abo juste pour zaki ana yo ndo sinalenga juste yo zalaki pana concert wana wemba ta mokiliango liboma te ozu soni pena masala ngai chef de l'Élysée tika na poto pardon parce que basoni ozo kotana masala nga tika la wana au juste nous zaki na concert wana mais oui azalaki wana oh grand chanteur le quoi Joyce soni hein faut imbanze muno mokila liboma mais soki ezalaki toloba ezalaki programme na bango to ezalaki vision na bango invité na ye soki akoti nzembo ekosenga bayemba na bango DCC mabesa wapi non DCC ezalaki musique parce que toyebi ka DCC baye ba présenter mamoko gâteau hein parce que na tala jango na oleka nga zo batala buzo baté po eza carré bible nga ba ta buzo bana zo raté parce que concert a solo fona tala ta buzo bana zo raté parce que c'est quoi eza ta buzo banga ho passer tala nga ba mega ma eza concert solo te eza concert le couteau eza ba ta ba G ba linga ba humilier faire gola na concert parce que ba zo salle wana comme roi terrain anniversaire nza ba confondre bango fali na ba bonsoir la fanatique de fali na wase kwande ezalaki po badimine fere gola badimine confondre bango akofere bango na nini sala liboso fere gola nta déviage sala na dide sare na yo na anniversaire esimbi te parce que bayaki te un artiste bino bawaria mamona meme masolo bababwa oloba artiste na bino bengi bino boya bofete anniversaire ensemble biso bafijimaka bakoya bavivete bakoya baleketu bakoya fait à fait ya fait reza awa anniversaire le 3 mars o date biso soye batala date na biso to bolobaka bino on a des rebelles c'est bon on est le 14 février parce qu'il y a une différence on peut cette date bien que ce qu'on le décembre c'est le 14 mon isco place ba osala ignorance ya wana donc on le baka ba to beta masola musique OK musika na musique na zawa David, musique naza on a bango parce que to yebi moi musique nké. Ba ki osala ndé conférence, ba ki ndé osala bande ba ki osala spectacle à danse. O aze ko pena na danse, a sepeli ça na martyr. Po danse pende zaki pena bato ba ki bomba mateto ba ki miki ala ba mona pena danse. Po na aze ko pena danse ça va. Spectacle mtabanon de la forêt mais aze ko pena spectacle. To beta musique, to loba musique parce que to loba musique est vrai et ça live. Ya boité musique vrai et ça live un artiste faut mettre musique na o bet na studio parce que studio batela baksa parce qu'on t'a fait rigoler na citadelle là éliminé bazua bozo papa zo yemba lokola disque na sala moi mobali on a linga ko na tina na pona place à kitoko un artiste faut en abattre ta maître Gims tout beta maso parce que tout beta musique kala concert à maître Gims ya New Arena bravo l'artiste bravo l'artiste boya ka ko wase kwa pe conseil na ye na Adidas Arena bravo l'artiste wana eza soni pona Congo eza soni makasi ya mikolo lokwa waze kwa pe on y veut waze ko baza problème nanga na premièrement waze ko kena ba poto likolo ya ba visa okomi humilié tina niveau ba humilié yo un artiste lokola Fally o aza mwana lokwa yo aya ko humilié yo na podium na yo poto ba bino vérité bo même sa musique parce que Carrie moi je parle que de la musique on luka polémique na oyate waze kwa o humilié biso Dieu zo ko pesinga kanda makasi na ba succès au sala Dieu pa yo ko za humilié pas efanjo aye wana humilié yo a humilié pe na DC7 aye ba ndi mobile aye ba ndi moni singa na ibi album ni ya nini aza wapi na yo kango akoyimba ngo pe ta humilié vie o pesi soni makasi comme si fait danseuse comme si danser Dieu comme danseur na podium danseur wazi comme danseur wazi kwa danseur danseur tant même ce que niveau exact on les ba danseur entre deux danseurs musique ezaki kuna pas mo pa on a fait rigola parce que na danse fait rigola il sait danser c'est monsieur et bi ko bina aza pena artiste complet et là c'est que Sonio wazo ko pesi biso na ngena loba te mais temeza David on a ko loba et pesi moi passe na humiliation humilié batumlo ko ayo tala Redi Amis album belé
ayeka asali album tout soit plus moi référence à bien un artiste le quoi redit a beta concert ayi mana public aussi quoi pour ni Sonia boy mina public de ayi mana nze munini wase quoi mana public das na loketo bo ponana ki merci Fally Ipupa et Fanjo pour bo ponana ki entre bino ba danser on a musique te bon on dit que l'on a zonga humiliation la bino kiti sibino Adidas Arena parce que papa la biso fait rigolo la déverger qui boyo beta ba danse lokuta moni bosuka mabe bo beta musique te bo sa lokuta ba kala ba cheba ya kala ba masoba ba relever la musique a fait rigolo la ndinga mabe mais tandis que conscience la boyebi que fait rigolo c'est la musique c'est un peu ça Karim Tibilu comment na ba concert ndenge zongi na poto comment na Fally Ipupa beti na poto Fera beti na poto, Erita beti na poto, Gez Maweta beti na poto, Redi Amisa beti na poto, toyo mona pe wase kwa yo beta. Soko yo classé, concert ndenge wase kwa po yo mdeza na actualité, yo mda beta ki, azo beta dernièrement awa. Concert wase kwa, pardon, pendant kati yo question te, concert wase kwa bocho concert te. Bocho ngona pa mba concert te po esa la Sony, parce que moni mese le Didas Arena wana, aoki mabe. Parce que moni mondo photo beta marusu artiste beta ngo comme un problème. Oso dozo ba vérité mususu ba biso ba direction zaka ba poto wana pour te dire de vérité. To bisa ba secret mususu to bisa ngo ekende kilo. Yemo raza desi. Concert au kabi ba invitation. Au kabi ba invitation muta ya sala concert. Et comme la veille bato ba kabeli invité ba tel ka malili ya poto na minito malili mo raza na poto akende pa wazeka oyoka ni tango ba yoki ka ke tali ayo sala vie ayo sala anniversaire mabi oh to yoki lo rote to mona loketo. Pona poto na malili na ba baya ba ko yoka loketo. Ba utaka concert ba yaka concert zaka na tamoro. Izaka ba nso zana malili ba yaka yoka musique mona ba manto te. Oyo yoka ni pa wazekwa. Bato ba kela ba mitema mabe. Nzamba lola concert das kaka DC7 ya ede biso ko to ba fatoza batu ko to ka musique ko to tanga na classe o bongo te waze ko sali soni tango cha ba ko comparer ma faire et mamba waze ko la mamba ba concert a poto te eza concert a beti nga ko na ngaso to longoli mamba faire o faire pour faire ça da grand na mamba ba plein na mamba musique to cha na ready à miss to cha na moi ba ke génération moko niveau te waze ko tika musique parce que sono yo ki si batu il faut tika musique wa mtema mabe yo nga seko humilier so on zo universel makasi wa mukolo Champs-Élysées yo ozonga Congo te yo ozonga te tika na poto bo pesa soni mo waze kwa yo pena oye ko ozala humilier pen artiste Fally Ipupa bon ça moni vie poto ba helo moko tant yo zo luka les collègues intérêt moko boye pour ça retenir mutu Adidas Arena au fait à des vierges à Salamakam yo azekwa bon son anniversaire date boyebité ori no date to bota maso le 14 décembre né en décembre le 14 février tout ils là on a chaque concert le 14 février ba fanatique ba yeba ya date non yebi non te ba fanatique ba neni toi ba fanatique vrai biso ba gaulois concert na biso na citadelle ba lobaki le 30 et comme il reporté les 7 mon population. Non, mais beta pe du solo ya Adidas non, du solo ya Citadela. Babi boyaki mobondo te, boyaki bondo, modo. Mo anezalaki te longwa. Moi net mobondo, net population pour na faire rigoler to longola polémique wana. Na place ya population to longola ngo pour faire rigoler to bete sur ma population. Donc artiste populaire en minute de faire rigoler. Tout monde ngo pas ouais ensemble. Quand tu dis de vérité pas bon talanga na dit que ba na minute ba sepeli. Parce que lorsqu'on parle de mobondo population tout monde a fait rigoler. Tout monde a ba biloko ouais ensemble na salaka. Yango wana ekita pa faire rigoler. Faire rigoler za artiste oyo azo longola soni ya ba wenge nyonso azo lokola bureau aza kwa mwana oyo wenge musique nyonso 4x4 na maison mais il faut ba batela. Si tu beta masula faire rigoler na mobondo na siko héros yo beta masula mobondo. Bisonde ngana pona place bien mon dit talo lobela faire na ebi makamno so complet musique live studio faire rigoler. Ba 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 vérité te ba lokuta ba bomba. Ici on beta masula musique ya studio avina ba héros yo beta masula mobondo na citadelle yemo ka chango ta na TikTok mais apandi citadelle boy moni espace batu na batu ba play biso te ya biso to artiste mo so bika lelo na fait anniversaire na Angola population ba tonda
Oui, ça va faire fallait que ça le ville leur fête anniversaire na ye batu bakoto da fort bakoye belé. Ah bon, on doit sonner ma casse. Et ça va gérer. Karine na balabala constant moko bata balabala basali. Souvent ceux qui ba misien ba ye Angola, ba fano bazaka na Angola awa o bakendaka ba réunion. Na Angola et comment il faut tout le monde na bango bakangi pe photo na leader na bango na misien na bango mais tout ça dit constant to moni ba mobondo ba gaulois bakangi photo na Ferretin yo to moni oka mwa kota suka ndo sali mwa vidéo vidéo na ba photo na zela non pas pour la sous na question pour na ozonga ibande vidéo les a plus que disque et ça tout papa va boire ba yebi bango te pardon hein comme ça batmo que non ndinga mabe moni vidéo là to ça na papa avec to solo li et ça plus que disque vidéo yo solo na papa avec na pesa na solo na ye artiste o aza papa avec merci moni vidéo na et ça plus que disque ta ni faut mabanga batu misusu d'abord qu'est-ce que misusu que c'est la bisoté parce que biso réception li bange pesaka moni vidéo to solo ba biso ba ba photo na ba artiste ba komaka o ngai boy moni vidéo to ça na papa avec na et ça plus que disque. Vous comprenez quand Maloba lobi Karine Kibu la star na PC compte rendu à Luanda nga ou na Luanda te mena ebisi papa to na posa ya président abi petit nanga to Maya Sika to vont voir to Luka président faut bon Luka tala na mo le solo na loba pour na ba photo na woka bokana ba photo belé bazi ba photo et surtout na faire la non bazi ne tante za ndeno moni non to za na balabala bazi tante non bazi babandaki koya na hotel place Bazalaki zela bakangi ba photo te bato belé bakangi ba photo wana ba photo belé bakangi ba na biso na ni jour à concert na biso les jeunes lion non quand na flat quand on lobi qui faire ndoko boya non les jeunes lion ma kanga photo na faire ba sala vidéo na faire ba vidéo ezali ba golo presque ba photo faire rigola qui peut être concert le 30 après kende le lendemain nango et celle qui papa avait 8 ans et belé photo régler marambe belé parce que ça mboka batu tant ya ki ebi kaza le seul artiste oyo aye pour na production ya jour wana et betamita vandi ka humble papa kozala humble bon eza malamu vraiment Angela Ford amoni pena ki a produire muto malamu azumbonga malamu artiste loko la faire rigolo na ba niveau ba succès na aye pour na concert avandi pas zeli concert ti samedi avandi ka na hotel wana des photos félicité Félix bagolo ebele babiso pe so moni mo polobi ke to su ba retard nga soki ezaki ke na lamuka imbango te nga pa rater pe vidéo na papa Hervé est-ce que biso to sala ke ramo to no mona lundi mardi mercredi to moi ke papa Hervé azana mais et pourtant azana ba concert ana ba ni ebele ba calendrier belé ba concert ebele fa koma Congo mais papa Hervé ba kani photo na ba na faire gola na baba to mona ngote aéroport ba eza o tala radio na biso ya wenge adriche akangi photo na fait rigola to yozo ba ke bon elexini bagolo bazaki na confesse que papa avait ndinga za to zo jour mo besiko elo resali que papa avait akenda vakanga ba photo na bagolo atina bagolo c'était exact parce que papa avait bet concert samedi dimanche na 9h nakenda ki wana ngakutu de na za bo vidéo wana vidéo de la gloire na zo yango tanga na ya mbangu papa avait nakuta linga kota mutuka eza nango te eza nango pour ma temps. Est-ce que papa va faire biso neza boto ke délégation belé to kende déjà to kende concert il y a le 21 biso to na Congo biso photo ezele to linga papa va ya tina to ça ke ba barbecue na Luanda Karine batu ba lobaki trop pour na organisation ya ba fan ya ba Gaulois na Angola mais faire rigola azalaki awa azongi sans à s'organiser à organiser ba Gaulois na Angola. Omoni yango ndenge nini non yango ça avant faire bimawa esengaki fera ta yango na bandela mais c'est ça yango kaka te yango na bandela koloba ki tant na kutena papa Hervé eloko liboso na bayeki papa temps emonanité bongaki ovanda tozwa temps popo na biso président bagolo a répondre nga bike to solo la ngomoni na tieyo molobeli ya bagolo na Luanda par yo wana za na molobeli ya bagolo yo moni ba vidéo te yo mona yo sikone yo ignorant molobeli na tuni nani molobeli ya vidéo eza bazo yoka yo molobeli ya bagolo na Luanda
eza mo yosko no boya maloba papa Hervé te ngana balabala ya molobeli ya pagolo ya Luanda yango yo eza mutu atienga te faire gola sali vidéo nanga et publier partout na ba page nyonso o ba omona yango David Masola balabala oza conscient que papa Hervé asalaki vidéo nanga molobeli ya fait est-ce que to pesi compte rendu biso moto luka ba fanatique faire gola ana Luanda za les seules missions basalaki ba barbecue umela na ngola ya kate to laza ba polo na to lesaka musique to liaka na musique ya papa Hervé pesaka ki artiste ya a toujours évolué biso ba cope ba téléphone go bakisa ba biso za nango to na tondisa ba abonné biso te biso peut être ba fanatique vrai te pesa monga car mona batutu balamio na balabala. Ok, merci vraiment. La bateau n'a pas la star Karim Kibil commence par 1000 fois prêtre Giclo Ndili, Coco Selouko centrale, États-Unis, Dadi qui coule la centrale, Lour Manzanza, Lour Manzanza, Mambote na Lour Manzanza, Golo Mote Mamabe Lour Manzanza, et pena que Karim Kibil, ça va confirmer les sous que Lour Manzanza va Karim Kibil, pena molobel na biso. Bien nga munene bonga lobike yengane molobeli lumanzela merci na yo bien nga Marco Sungu ya Olga Mbambi Blandiche Vumba ya Emma Menga da Moda Papi Maito de Bruxelles les 5 côtés de Karine Kibilu bien nga Chancel Bilele Koko Selouko central Sylvie Mundele Master Star da Star Sylvie Mundele moninga ya Olga Mbambi bambote na yo merci na batonyo so ba master nga na makambo ezanga suka na sileke bambote na yo merci na ba ono so balingaka nga na ba balingaka te merci na yo moko David Masolo ya balabala Roli Munanga ndeko nanga de Star da Star Roli Munanga Judith Kamenga Brinel Kamenga babase nanga Pauline Katunda bambote na yo et wana pena ba bureau so na boki bangote ça bien te merci na yo vraiment. Merci beaucoup à toi boss les petits donc mutayebi secret ya po muto voyager donc ndebo talanga na Masola balabala on voyager ata famille na bino baloka yo ato sala mabe pa koko na bino koko na bino soki dossier na yo oye nango et pas boss le petit au voyager gote tout bala pulga corona mboka gote tout bala pulga kala mingi te kaka to saka makambo ndingo lobaki gote tout bala pulga wenge mobimba na lingaka bino na tina jia sa majesté dollar poto staragondo Goloa batutu ya wenge Hervé 10 nanenga musika donc nanenga Paris Orly Mobali nanenga Paris donc beaucoup ta Masola balabala beaucoup za la décité Fiston Mukenda beda shuda ngola akangi ngola akikanga so États-Unis voilà mweleke belé kota Masola balabala et ko sala bien Pamela Mayala la fille à la mallette Pamela Mayala kota Masola balabala et ko sala bien pile le top déj pile le top déj toujours bien ngana te qu'est-ce qui se passe Koko Malega prêtre Bola mweleke belé FCC Mobimba Paulo dos Santos les guerriers Voando Mboka Paulo dos Santos Papi Flash bambote na oh Papi Flash malgré nga ngate na ebite qu'est-ce qui se passe de Moussa Mbangi de Moussa to sola et ça bien Ben Willy le Gabonais di body du niveau Ben Willy le Gabonais body matadi Union européen beaucoup de Masola balabala et ça Jise Mudiabantu Noko Jise Mudiabantu Alifere kota Masola balabala na la kasuna ndoko nanga mususu nani fils qui a la députée fils qui a la députée bambote na fils qui a la Karim Kibilu le fils qui a la députée bambote na donc on a ensemble avec vous bye bye